Mamo nambu wa mafula kumbundu tala makambeleka na Congo ndeko oyo bake kotika na morgue baja ya morgue basutuka bwe musapeni ngani babite ya kufite batindike su na makasi kuna na mincho tozolo babwe famille na ba leli balobi ke ndeko bango akufa kite me bango basala kuna baza ba personnel oyo basokipaka mingi na mambetali ba mort bayebi déjà ke ndeko akufa ki mais ba pratique ba faut kolandela ngo makasi lem supa akufa ki na été lem supa akufa ki à suivre. Toza 21h na hôpital provincial ya Kinkanda na ville ya Matadi, lo moto ya population bomoni libanda ba ye kotia loyenge boye po bayoki sango ke na morgue ya Kinkanda moto akufaki alamuki landa lisolo. Moto akufi aza mwana mobali na poko kaka ndenge ezalaka astafaki na bamasta na ye quelque part kasi brusquement sali malaise baninga na ye bakumbie inde tina centre de santé ya pembeni po azwa ba soin ya pasi kokoma na bango kuna bayebisi bango ke mutu bomemeli biso aza deja ya kokufa nde basaleli bango attestation de décès batie corps na mutuka ti awa na morgue ya Kinkande wo kasi nzela bamaster ya ndeko oyo akufi babengaki deja famille na ye mpo na koyebisa bango barejoindre bango na morgue ya Kinkanda ntango bakomi na corps famille mpe bango wana bazokota na kolela nzela moko bino moko boyebi bandeko ya basi ndenge babomaka nzoto soki proche na bango akufi. Kasi tango bazo remplir ba formalité pour na kokotisa ndeko na morgue nde ndeko na ye moko ya mosa lobi amoni maboko ya mowo ezo bouger place panique bandinde yango wana bazo ya morgue balobi moto yo aza deja ya kokufa tozotia na morgue bandeko na ye balobi tetie bokotia na morgue te bopesa biso ndeko na biso tokende koluka hôpital mosusu po ba réanimer ye epesi benda bika entre famille ya mowei na bato basalaka na morgue oyo nde na bato babandaki kolekala nzela tango bayoki lisolo oyo babandi kobelela bato ya morgue botika ndeko wana aza ya kokufa te. Loko la tension lekaki makasi nde bazon ya morgue basali appel na ba élément ya la police oyo bayaki sur place po na kokalme situation kasi tina suka bakotisi corps na morgue pe badeklare ke ndeko aza ya kokufa entre temps soki etikali na mitema ya bandeko na ye po bazomituna eske ndeko na bango akufi ya solo to pe akufaki nanu te wana na morgue bakoya kobeta nkosiki bota pamba po akufa bien en tout cas lisolo oyo epesi pasi pe epesi mawa ekei